PSP Harris Studios Pictures Sound Productions Harris. Pour aujourd'hui et pour très longtemps. EDES Ministries, Évangile d'Issalie Ministries, un organe d'évangélisation pour les salis des âmes en Jésus-Christ. À présent, nous allons suivre la prédication avec l'évangéliste Blaise Nensam. Nous allons dans 1 Chronique chapitre 21, le lieu toujours dans le verset 12. Le verset 12 va le dire à l'histoire. Accepte ou 3 années de famine, ou 3 mois pendant lesquels tu seras détruit par les adversaires et atteint par l'épée de tes ennemis, ou 3 jours pendant lesquels l'épée de l'Éternel et la peste seront dans le pays, et l'ange de l'Éternel portera la destruction dans tout le territoire d'Israël. Vois maintenant ce que je dois répondre à celui qui m'envoie. David répondit à Gad: je suis dans une grande angoisse, ô que je tombe entre les mains de l'Éternel, car ses compassions sont immenses, mais que je ne tombe pas entre les mains des hommes. L'Éternel envoya la peste en Israël, et il tomba 70 000 hommes d'Israël. Dieu envoya un ange à Jérusalem pour la détruire, et comme il la détruisait, l'Éternel regarda et se répandit de ses mal. Et il dit à l'ange qui détruisait: assez, retire maintenant ta main. L'ange de l'Éternel se tenait près de d'Ornan des Jébusiens. David éleva les yeux et vit l'ange de l'Éternel se tenant entre la terre et le ciel, ayant à la main son épée nue tournée contre Jérusalem. Alors David et les anciens, couverts de sacs, tombèrent sur le visage. Parole de l'Éternel. Tovandi. Ya solo tozana thème ya sika oyo toujours parler nango. Ezali entre la terre et le ciel. Na katikati ya mabele pe na likolo. Na misi okomitu na question eza nini ba avion des likolo. To biloko ni nango eza entre la terre et le ciel. Ici, c'est Israël qui avait péché devant l'Éternel. Bana Israël va sumuki liboso ya Nzambe. Ndena yango David akendaki liboso ya Nzambe kolela Nzambe. Nzambe alobi na ye na yoki kolela na yo. Na yebi ko sumukaki na yoki kolela na yo. Mais na lingi yo pona. Na ndenge yo sali lisumu na sala yo nini. Alobi ou bien oponi mbula misatu nzale kota na mboka na yo, ou bien oponi 3 mois banguna na yo balonga yo, ou bien oponi 3 jours oyo maladie pe bokono ya ndenge na ndenge ekota na kati ya mboka ya Israël. Mais loko sepeli singeza na verset 13, David alobi: je suis dans une grande angoisse, oh que je tombe entre les mains de l'Éternel, car ses compassions sont immenses, mais que je ne tombe pas entre les mains des hommes. Ndi yango verset toko partager na tongo lelo. Awa David azoloba na sepeli kutu makasi ndenge na zabo na kweye na ngana maboko ya Nzambe, mena kweye na maboko ya batute, parce que Nzamba pesaki etumbu misatu ye moko apona etumbu nini oyo ya lingi. Nasi nde tozali aba boti tozali aba toyebi ke soki bana basali mabe topesaka bango etumbu koyebisa mwana yo moko pona na fimbu na kofuka moponi nini. Je pense bien que mwana kopona oyo ya komona ke ekoswaye muke. Amen. Mwana nyonso to moto nyonso so bapesi etumbu akosepela ye azwa oyo ya muke, parce que akomona ke za na avantage na ye. Ata lelo soki osali likambo bakeno liboso bazuzi na ba tribunal okomona ke okoya na avocat na yo po ata bakateli yo etumbu, avocat a discuter po etumbu na esa nini ekoma muke. Wana ezali lolenge na biso bato tomonaka makambo. Tozaka toujours na besoin ya intérêt na biso personnel. Ata tango ozosala mabe bazopekisa yo okotia mutu makasi, mais mukole tumbu ekoya yo susu mutaliboso bandi kolela.
To mesana na biso ko lela lela. To ko kaka na biso pe makambu te, mais to linga pe kaka makambu. Amen. Mutu akokaka na ye etumbu te, akokaka na ye punition te. Mais okomona na nature ya mutu ata obeti lelo, lobi akozongela kaka makambu asalaki. Okomona ke mutu ata bokangi lelo bobeti ye fimbu lelo na likambo moko X, mais lobi akozongela kaka la même chose. Eza na kati ya nature ya mutu. Yango amoni awa David lokola mesana ki Israël ba mesana ki tango nyonso ata basali lisumu batumbaka mbeka bakozwa bampate babokolaka bakozwa bangombe bakotumbela nzambe nzamba kolimbisa bango. Nzamba lobi cette fois-ci na kolimbisa te. Esengeli bopone tumbu na pesa bino. Bien aimé yango na zoyebisa yo na tongo lelo. Kokanisa te ke vie ezalaka habitude. Vie eza habitude te. Kokanisa te ke makambu yozo sala chaque jour nzamba kozala kaka ndenge moko azala na même discours te. Nzambe lokola za mokonzi yatikalaka mokonzi na ngwende na ye. Mais maloba oya bimisaka na munoko na ye des fois échangeaka. Amen. Yango nazomona David alobi na sepeli kutu na kweya na ngana maboko ya nzambe ke na maboko ya batu. Mais ngana mituni question pourquoi est-ce que David azo sepela akweya na maboko ya muto soka pesu etumba kokufa te po etumbu ane sila. Soki moto mokili apesu etumbu akoki kobosa na lali pongi pe obimi okimi. Soki moto mokili apesu etumbu akoki pe kokufa lobi babosani yango. Combien toyebi bazala na banyongwa batu mutu ana kufa pe nyongo kinda nango feli. Mais David azopona akende kozala na etumbu ya nzambe oyo akokufa te. Donc cela veut dire makambo akolaka pona ye ekotika la libela. Na comprendre idée à David te. Mais molimo mo santu ezo faire comprendre ngai que David avait des raisons propres oyo asepelaki akoyane na maboko ya nzambe. Alléluia. Est-ce que molongi mokaza na wesika? Te soki molongi moza na wesika beta abetla nzambe maboko na yoka maboko. Bien aimé na zoyebisa yo eza na bato ebele ozomi tungisa parce que ozomona ke eza na bato moko batelemela bomoi na yo. Eza na bato moko bango se liga kaka po na vie na yo. Mais na zoyebisa yo eza na mutu moko te aza libanga otikala ka éternel. Ata kutu libanga ya moko boye marteau pasola kango. Ata kutu nzete ya moko soki boye baye na nini ba kisangala babenga soki nini. Kisengele soki nini babenga ngoni. H et bukara nzete pe nzete koi. Mais il n'y a qu'une seule personne oyo soki alobi likambo tikala ka éternel. Yango na zoyebisa mutu moko na tongo lelo makambu moko te royi kotika l'éternel na vie na yo. D'autant plus que nzambe nde az éternel. Monguna moko te royi kotika l'éternel na vie na yo. D'autant plus que nzambe nde az éternel. Ataku tongo balobi bangonde bazokonza bangonde bazana pouvoir. Il n'y a pas un seul pouvoir qui est éternel. Il n'y a que Dieu qui est éternel. Ata balobi te ngalokola biso tozana bandeko ya yango bazonyokola yokobanga te tika banyokola yo na kindeko ya mezana mukolo moko ndeko ya wana kokufa yoko renier. David alobi nazo sepela na kweya na ngana maboko ya nzambe ke na maboko ya mutu. Na boyi na nga bato mukili basambisa ngai po mutu mukili wana zo sambisa ngai ye moko aza muta viol. Muta mikilo azo sambisa ngai ye moko ndenga za wana soki bokota mutu kane bokokuta bakisi eza na sima. Muta mokili oyo azolo balanga ye moko soki bolandi aza muta mafia. Donc na lisumo nga na sali na muta mokili ofa sambisa nga toza eloko moko. Or David était le roi qui pouvait le juger. David azalaki mokonzi ya Israël nani akosambisa ye parce que ye nda azalaki likolo otobengaka magistrature suprême. Azalaki na mutu akosambisa ye te alobi malamu kutu na kweya na ngana maboko ya nzambe
Po soki eza na mutu moko akosambisa ngai, il faut ezala mokonzi ya mboka mosusu nde asambisa ngai. Nzoka nde soki mokonzi ya mboka mosusu asambisi yo, eza humiliation. Alléluia. Yango nazoyebisa yo na tongo lelo bien-aimé. Oyebi motema na yo, oyebi vi na yo. Mais nalingi na longola na motema na yo ke mutu mokili akondanaka yo te. Mutu mokili te ayaka koyebisa yo yo nde osali lisumu. Yango wana Nzambe azopinir yo te. Nzambe ye moko ayebi oyo azosala na bomoi na yo. Parce que mutu mokili oyo azoloba na yo wana, tango balukaka na sima ayebi makambo ya salaka. Mususu azoloba na yo ndenge wana eza ne zuwa nde ezotinda aloba na yo. Mais aye na sima nzela ya Bible oti omoni yo vraiment Nzambe azasala boye po osalaki lisumu. Baninga ya Job pe basalaki yango. Baye koluka Job, balobi Job tala ndongo komi, tala makwanza etondi yo na nzoto, tala bana nyonso bakufi. Sûrement Job ti a péché. Job abandi kolele pa ya Nzambe. Mais bien aimé nazoloba na yo na tongo lelo, Nzambe wana azala likolo ayebisi Job. Est-ce que Job yo zoloba na nga ndenge wana mukolo nga na meziraki mulai ya mabele ozalaki? Est-ce que mukolo nga na lobaki banzete ezala Job yo zalaki? Parce que Nzambe alinga rappeler Job que c'est moi l'Éternel, ne naza libela na libela. Nga ne na koyiko décider likolo ya vie ya mutu. Makambo yo zo vivre na vie na yo eza nango batu te, eza nde Nzambe nda lingi yango. Yo fota letambo lino malamu. David alobi na sepeli na koya na maboko ya Nzambe parce que Nzambe nde atondi bonté. Muta mokili akolakisa yo bolamu alokuta. Azolakisa yo kalingi yo parce que aza na intérêt. L'amour du monde est un amour attaché à l'intérêt. Muta mokili akolakisa na lingi yo mikolana parce que amoni moi eloko eutaki poto. Ayebi ke ndenge bozana ye bokokende na ye na agence okopesa mwa ndambo. Muta mokili azolanda yo parce que ayebi ke mikolo wana yo za na mwa lupemba na yo. Na sima chaque jour okopesa ye mwa ndambo. Azolanda yo na sima parce que ayebi yo za na ba relation ebele, na sima ba relation na yo kosala nini akoprofiter. Mais tala kaka soko zangi. Ba papa musu bazala ba yebi, tangu mwa mbongo banda ko monana. Baninga bazalaki tout autour na bino ebele. Mais mukolo mbongo esilaki, bakenda wapi? Il n'y a que Dieu qui peut nous aimer sans intérêt. Nzamba kolingo na intérêt nini yo kopesa ye. Parce que ndengo zana atakiti na ye okopangusa ngote. Po munene nango eleki yo na musika, okopangusa ngo na mouchoir nini. Okosokola ngo na savon nini. Yebisanga savon oyo kosokola roba Nzambe. Nzamba zana intérêt likolo na yo te, mais Nzambe eloko eza likolo na yo ezali bolingo na ye. Bonté na ye eleki likolo na yango moni David alobi malamu na zonge pa ya papa parce que papa ata beti ngai soki na leli makasi okomolaka ye moko bandi kobondela nga bebe muke nani abeti yo me muta mokili soki abeti yo abandi su kochola yo omoni azui ya banda kolakisa lolendo azotambola na bajipa awa me moninga na ngai jipa wana eske oyibaki yango et pourtant obandaki komemele kutu bana na classe. Ceux qui bana bazo kende classe ozui bana na ye oke otiki bango na école oleki musala ye moko soki aza na matanga na quartier akosenga yo mutuka. Ceux qui baza na problème bakoya kosenga bakiti epai na yo même mokolo zangi ye mutu alibosa bandi kocholo na bavoisin baza kolakisa nini bango baye na quartier bamoni quartier ya bango muta mokili atondaka te Nzambe esa tonda na ye sikazali. Sikolo kole sa tonda akoma koluka biso be to sa nini to tonda. Vaut mieux de tomber entre les mains de Dieu que de tomber entre les mains des hommes. Yango moni Nzambe ye moka zoloba maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Kotiaka elike na mutu te mutaza lukuta mutaza farceur akokoso kaka atala kisio bolingo ako décevoir yo kaka. Yango na lingi bana ya bonté toye kola lelo ete atali kambango yeli yo na butu ata yeli yo na moi
ato sumu ki ndenge nini kozonga repa ya mutu te zonga pa ya mutu oyo basumu kakande pa ineza nzambe parce que soki yo kemba muninga oke kobetela eli solo yo kanisi yo zue confident o kanisi yo zue confidente nazo yebisa yo après tant yo ke ya kobetela mobali na ye akobetela mwasi na ye oyebi kutu muninga na yake awati kasi mwana ne wana liboso monaka wana ezaka mwana na ye te ayebisinga vérité penza a confesser mobali wana peto mwasi wana pa kabeteli voisin liboso ye kuta laksaka nini zilaka mukolo bokoswana nde mukolo comprendre ke mutaza mutu ba secret nyonso oyo yebisa oyo benga ba secret mutu nenga zawa na coffre fort nezanga code car nzambe naza na coffre fort a code solo pour preuve atato te ba coffre fort na ba bureau te mbongo soki muyiba ye akoyiba kaka mbongo wana melikamo yebisi nzambe mutu akoyiba ngwa zate parce que nzambe ayanolaka biso libonde lio sambelaki na nkuku amonisi réponse na miso ya batu nyonso nzambe soko beteli lisolo na yo batu bakomona kaka résultat mais lisolo bosololaki mutu akomona zate mutu akoyoka zate yango wana malamu nakende nanga kolele pa ya nzambe kasi pa ya mutu te po mutu wana pe aza na baproblème ata kosi alati veste emsu na sima ya veste wana cancer eza na kati akoki kotambola na bajip emsu na sima ya bajip wana problème ezali mabote eza te akoki kolakisa soki aza na baimmeuble nzoka sima baimmeuble wana akendaka kolia babengaka yango nini akendaka kolia banie na sima ndako na midi me aza na baimmeuble yo kanisi mutu abongo soki na problème na yo akosoutenir yo te parce que ye moko azo souffrir moi abeta lisolo ezate mais yo au moins ozana mutu okoki kobetelaka lisolo mutu yo kobetela lisolo alalaka te animbaka te alembaka te il est disponible pour t'écouter aujourd'hui demain et après demain jusqu'à ce que yo kokufa akoyoka yo kaka na boyi nanga muta mokili parce que akosenga nga na activer unité poto sola na ye oti omoni nga naza na Angola activer na Frisel activer na Vodacom te na lingi muto oyo ata naza na unité te na kobetela lisolo ya vie na ngai na lingi muto ata bodeleste biso courant 1 mois mais na kobetela lisolo po naza na besoin téléphone te bawana nyonso akoyebisa kaka te tu vois il faut prendre un rendez-vous ata bozali kosola nene tovanda ndeko na ngawa mokolo moko okoma ministre bokutana na rendez-vous lelo tovandi na bonto moni bovandi bote rendez-vous ezate audience ezate mais soki moko akomi ministre frère okonoki na bureau ato se présenter aya na rendez-vous po aza moto mais nzambe ndenge aza wana la Bible nous dit il est le même hier aujourd'hui et éternellement ndenge na sola ki na elobi ndenge na kosola na elolo ndenge na kosola na epe mukolo ezo yakuna vaut mieux de tomber entre les mains de l'Éternel que de tomber entre les mains des hommes ata mukili bako changeaka air nyonso musuku bozaki na bino na bien mais lokola soki kaka mwa Mazda bona pesa na mbote ya loboko mais comme mbote ya boy ya musika parce que azoni ngala soki ngana komi na mutuka mais abosani ke bozaki olia na efufu esika moko mais nzambe ndenge aza wana aza na besoin na yo te olata veste mpo bokutana na ye ata kaka na teni oza wana na ntongo ya lelo ntango tozoloba azoyoka biso ntango koyebisa ye makambo ya motema na yo akoyoka yo aza na besoin intermédiaire te aza na besoin secrétaire te esoki akoma secrétaire ya nzambe nani yango azalaka na carte de visite ya nzambe alakisa ngai awa toza na carte de visite na ye te biro na yeku ezalaka nanu wapi o adresse na omoni lokola mikolo nzambe azoyamba bato na Singapour moozwa vise eza te ata na chambre na ngai ya ndako ya batolu wana soki nabondeli ye akoyoka nga totema tosambe nalingi mutu moko oyo aza na besoin nzambe ayoka ye lelo atelema asambela nzambe. Bien-aimés, tant que nous sommes sur la terre, le problème n'a pas aussi la terre. Makamou n'a pas aussi la terre parce que tu as battu. Yangwana moni chaque jour, faut ton habitude ya ko lukaka nzambe wana.
nalingi oyebisa nzambe wana papa nasepeli na ngai na mokili oyo nasukaka na kaka epai na yo. Nzambe nalingi nazongisa contact entre ngai na yo. Soki contact wana ebebaki, nzambe nalingi nazongisa réseau na biso ezonga. Parce que na comprendre que muto nga na koki kosola ne malamu eza kaka yo. Soki na bebisaki nzambe tika ete nabanda korepare. Soki eza lisumu nde ezobebisa nzambe limbisa ngai. Soki eza mabe nde ezobebisa limbisa ngai. Soki eza nde négligence na kotaki na musala na yo limbisa. Me eloko eza ya motuya nzambe nga na yo relation ezonga malamu. Bandebisa nzambe. Sambela nzambe. Éternel au Dieu, comme des enfants prodigues, tozongi na ndako ya papa. Toye koloba nzambe tolingi nde toyokaka yo malamu, toyoka biso malamu. Parce que éternel Dieu, tango nyonso nazosola na yo, nazoka motema na ngai ezozonga na esengo. Nazoka motema na ngai ezozwa kimia, parce que nasololi na moto akosaka te. Parce que nasololi na moto oyo akangaka matoi na ye te. Oh éternel Dieu. Bien-aimé, sambela nzambe. Yebisa nzambe na ye limbisa. Yokelanga mawa. Mabeo na salaki yango te pekisa ngai. Na sola na yo. Éternel au Dieu, tolingi nzambe, yokela biso mawa, yokela libota oyo mawa nzambe, parce que éternel au Dieu, tozana posa, ya relation na biso nzambe za la malamu. Oh éternel au Dieu, nabondele pai na yo nzambe na lola. Bien aimé na lingi sikoyo oyebisa nzambe boye. Nzambe na lingi otala ngai na boyete metala nga na se ya mawa na yo. Yebisa nzambe tala ngai na mosala ya Yesu na ekulusu. Parce que na ekulusu ondimaki mwana na yo akufa po nga nazwa bomoi. Ondimaki ya koma lisumu po nga na koma mosantu. Nzambe tala ngai au travers de la croix. Tala nga na nzela ya ekulusu pe nzambe yokela nga mawa. Makila na Yesu yango epetola ngai. Tobondeli nzambe, alléluia. Éternel oh Dieu, nous voulons, au travers de la croix, nous voulons, Seigneur oh Dieu, que tu nous voies au travers de la croix. Car c'est là où, Seigneur oh Dieu, nos péchés ont été, Seigneur oh Dieu, lavés et enlevés. Pardonne-nous, Seigneur oh Dieu. Nous sommes des pécheurs. Seigneur oh Dieu, nous voulons que tu nous pardonnes. Nous voulons, Seigneur oh Dieu, que tu aies pitié de nous. C'est vrai, Seigneur oh Dieu, que sans toi nous ne sommes rien. Mais avec toi, Seigneur oh Dieu, nous pouvons faire de grandes choses. Voilà pourquoi, éternel oh Dieu, nous te prions. Nous te prions ce matin que tu aies pitié de nous. Seigneur oh Dieu, nous te prions ce matin que tu déverses ta grâce, Seigneur oh Dieu, et que ta miséricorde surabonde dans cet endroit. Nous avons besoin de cette miséricorde ce matin. Car éternel oh Dieu, tu es là et capable de nous laver, quelle que soit la grandeur de notre péché. Éternel oh Dieu, tu es prêt, Seigneur oh Dieu, pour nous pardonner. Oh éternel oh Dieu, nous avons besoin de toi. Oh Yahweh, limbisa, limbisa nzambe. Bien-aimé na lingi sikoyo, oyebisa nzambe boye. Nzambe na lingi yo simba motema na ngai. Misu nanga etalaka kaka yo. Yebisa nzamba simba motema na yo otalela kaka ye. Ata pasi yango suyo motema ndenge nini obosana te sika lobiko na ye utaka. Yebisa nzambe olingi otalela kaka ye. Ye nzambe wana asimbe longi na yo etala lisusu mutu mususu te etalobele ye Yesu na croix. Tobondeli nzamba, alléluia. Éternel oh Dieu, nous voulons à chaque fois que nous avons des problèmes que notre regard se fixe sur toi.
Nous venons de suivre la prédication de l'EDS Ministries avec l'évangéliste Blaise Nensamou, une réalisation de PSP Harris Studio. Contactez-nous au +243 97 86 86 7 86 ou au +243 84 452 26 26. Écrivez-nous sur edsministriestv@gmail.com. Soyez le premier à vous abonner sur notre chaîne YouTube edsministries.tv et n'oubliez pas d'aimer notre page Facebook Évangile d'Issaly Ministries pour avoir le privilège de suivre en continuité nos activités. Que Dieu vous bénisse.